Mais nzamba zolo belanga pona maman belle vie. Nzamba zolo belanga pona mwana mwasi wana. Vraiment nzamba lingi mwana mwasi wana makasi. Le Seigneur me dit na ebisa e na moni papa mikolezo ya nzamba matya mwana mwasi wana makasi. Donc yebe azala prudent kaka na entourage na ye. Mais nzamba lobi na ebisa ye atika bolamu te a continuer na bolamu. Papa, et y a batu mususu nzamba bunelake na prière. Mais ça na batu mususu nzamba bunelake na opesa. Parce que ça na batu belé, oh bazolinga ko arrêter o azosala. Na vie ya motema mabe ba koteri biloko belé Seigneur na bisinga mwana mwasi wana. Aokene musika. Actrice wa epi na nzela na ye nzamba otombola pe théâtre oyo. Nzamba otombola. Mais le Seigneur me dit qu'il soit prudent makasi na entourage na ye. Bazolinga ko apporter baptisation malamu te à la personne ya oyasa. Nzamba bisinga maman, na éviter place au quatre message oyo. Ya liboso le Seigneur me dit sois prudent dans ton entourage. Ya mi balé Seigneur a lobi nanga n'arrêtez pas ce que tu fais. Mais le Seigneur me dit continuez au sang malin, continuez au sang malin, mais veillez l'entourage na yo. Balobi quand la prudence fait défaut, les peuples tombent. Puis ya mi balé na ki komo na ena bouquet de fleurs na maboko. Bouquet de fleurs ça dit beaucoup. Bible ezali ko mesurer sur la prophétie. La prophétie c'est quoi? La prophétie ezali elobeli nzambe. La prophétie c'est parler de la part de Dieu. J'ai un message pour Nandeko Suzy Bantou. Pendant que j'étais en train de prier et Dieu m'a montré des choses pour cette dame là. Alors pour la mamie Bantou, Suzy c'est pareil. Elle a été malade à côté de l'hôpital, il y a miné dans Boka-Nabiso. Problème les problème il y a poumon, tout le monde le sait, c'est pas un secret parce que famille ba pesi biso information que depuis 1992 à Subisaka extraction il y a liquide na poumon. Moi si moko nzamba lingi mais tout autour na ye je sens la jalousie. Bible lobby on reconnaît un prophète lorsqu'il dit une chose et que la chose arrive. Pendant que nous avons prié, Dieu m'a parlé pour cette sœur, Suzy Bantou, une actrice comédienne. Maman, faites attention à l'entourage. Faites attention à mon roi malamouté. C'est que les gens ont parlé. Mais pour moi, je peux dire que le diable n'est pas sangi batouté. Juste pour nous rabaisser foi à Banza. Ceux qui sont boya, on sait que Dieu ne parle pas. Alors, on va prendre le mot. Bon, Liona est salinga passé. Na kota kikaka na NTPC ayoki Mirma bande ko souci du problème na silika ikutu Mirma o ba gêné. Bon, le message a été donné en 2021. C'est là déjà 9 mois, 6 mois, 7 mois, on avait donné le message. Appelle Malamoni en danger moko ya malamu tout autour nous attention l'entourage na yo. Ba ninga mo ba ninga ba baby sa témoignage na yo. Azali sanga comportement en 2023 yo yo koli yango wana ata ba bengi ndeni yo ko ya ndeni yo moninga to biblioke. Donc Suzy azaki sœur oyo vraiment na éviter. Oui. Bande Konabiso pe ya Emonou réellement vivant, bazui charge ya kosombe la Suzy cercueil. Et ça car rien que ça, même makamba Dubaï na lobelango kaka na plateau na biso. Ya liboso ezala na laquelle Dubaï mabe na modirango donc c'est ça un prophète. Comment c'est possible? Est-ce que nazana ni pona lobelo ko koksa? Soki nzambe apesi minisa te. Donc, ceux qui ont moni yeso alobaki, ceux qui besoin de mangate, croyez à mes œuvres. Mais moi, je dis que la prophétie existe. Sambe la pona mboka. Mais dans ce moment, drapeau moko ya pembe et mati. Le Seigneur me dit, ok, de 6 mois, 2 mois après, nzamba ko établi kinya na sur toutes les tendus en mboka na biso. Nzamba. Oza Congolais olinga kambana. Orphelinat vida ezobenga yo tosunga bana balia balala bien bamela bien nzambe akopambola yo akozongisela yo ebele mpona nini oye soutenir borphelin. Orphelinat vida eza bongo structure oyo eza kokamba bana bitike ndenge bana biso bavivaka na ndako ndenge mpe bana ya vida il faut bavivre parce que jusque là bato
facile à dire. $1 na biso. En tout cas, ekoliesa bana bitike. Lokola nzambe asenga biso ke tobokola bana oyo lolenge tobokola ya biso ya ndako naza koliki ete bana biso ya ndako bazolia bazosepela mais baorphelin oyo nzambe apesa biso elanga oyo nzambe apia biso baza na souffrance. Bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote balanyo c'est ya Chebiso TV. Oui malamu na mission na bino réponse à nos questions. Yande ko na na pesi moyini nanga mbote, moyini bonjour, moyini nanga bon. Mbote balandi ya Chebiso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Merci pour la confiance. Awa na Chebiso Télévision, merci mingi na batutu balinga biso pété. Mbote na bino ska bozwami. Bandeko babolingo na ye lisusu pour na ko informer bino na maye. Makoleka na mboka. Tomonaki mbalasima moko ya artiste comédien wa tikaki biso Suzi Bantu aza na niveau ya membre ba ko sala organisation pour ete babimisa ebembe la bandi batu baza mobiliser ba comédien baza mobiliser ba fan na ye baza mobiliser pour ete funérailles wana eleka kitoko makasi. Merci pe na ba o nyonso ba ko contribuer pour ete matanga wana izala kitoko mingi izala organisation za toujours ka likolone izalaka na mamatanga mususu mais kasi na kosenga na biso ba artiste comédien tokutana ka ate soki moto akufi tokutana pe soki pe bato baza en bonne santé pe to solo lini to iko ça pour que comédien akende susu mosika comédien ay bako soki neta akufi lelo net mama na biso Suzi ati ata mois d'écart mois ba 4 palais et ça bala mingi donc to c'est un peu na gouvernement asunga biso ba artiste. Mesdames, Messieurs, l'autre fois, tout le monde qui m'a dit Nzambe a fait une prophétie concernant Maïko comme la maman Suzi Bantu, Botala Gibiso, Bilonion sur le Lengue, l'homme de Dieu, Papa Michel Tamboué, à l'Obaki, donc au moto Nzama conseil là et Balobaka, Malobé, pas prophète, tout néglige à rien voter, et Kassi, Toko, Sepelate, Naliwa et maman Suzi, bon, Nzamba, ya, maman Suzi Nabiso, mais ce qui, maman Suzi, a aucun message, au topé à l'Andaki, on a Bokebi, Nzambe alingaka sunga ye po ete maladi wana emema ye lombango te na liwa na yango tomoni pe bamiso bakomosala ba émission ko ba ete Papa Michel ayokani na Chic Mukadi po ba créer buzz que maman Suzi akokufa etokonso bande ko balandi na kosenga na biso soki botali na émission na se na kochela bino lien lien oyo boko cliquer kozongisa bino na sima plus de 9 mois passés na 2021 2022 voulais-je dire le lenge moto na Nzambe ya sakolaki pona maye et kokomela maman Suzi Bantu to yaka a ko créer ba buzz te donc tant que to sala musala sengi bo considérer après maye to sala la rabino bon nako ba mingi susute je m'en vais dire bonjour à mon invité to me rappeler ko tuna ye ndenge ni ya yambi maye ba ko sala ba analyse d'internet moto na Nzambe na pe chombote. Bonjour Papa Chic, bonjour Père Balandignos tout ya Chebiso TV, ba shalom nabino, que le bon Dieu vous bénisse. Merci beaucoup Papa Michel Tamboué. Kama biso le sambo yambo to manémission na biso. OK, merci. Tata nabika moi te recommander ce temps entre tes sentiments, si ka molimo santo na yo a communiquer maïto loba du début jusqu'à la fin. Motonio sur la émission à Pambolama au nom de Jésus. Amen. Amen. L'homme de Dieu navandaki batindelinga balien batu pe ba ko sa émission babinga ina yo to yokanaki to oyena ilamba ba bilamba mibale otiki mususu to sali avant et après potoko sa peuple de Dieu sangwana tango yambaki wana isaki lo lengeni. D'abord merci pour l'invitation papa omoni nzamba zwa lokumu Bible ezali ko mesurer sur la prophétie c'est quoi la prophétie ezali elobeli nzambe la prophétie c'est parler de la part de Dieu. Donc, un prophète, c'est un porte-parole. C'est lui qui parle des choses qui n'engagent pas lui, mais qui engage celui qui l'a envoyé. Donc, le message, les gens ont parlé. Non, ce ne sont pas des montages. Bible Lobby, on reconnaît un prophète lorsqu'il dit une chose et que la chose arrive. Et Bible Lobby, qui dira une chose arrive sans que Dieu les accorde? Alors, on peut pas, c'est que les gens disent, parce que papa, même il y a toujours, il faut aussi combat.
Soki ba combat eza na vite, montagne peut zate, commenta peut zate. Nayokaki, c'est que les gens ont parlé. Mais pour moi, je peux dire que diable n'est pas zangi batouté. Juste pour nous rabaisser foi à bas. Ceux qui sont boya, on sait que Dieu ne parle pas. Nzamba loba qui afin qu'il lit un matin, qu'il lit aussi un soir. Donc c'est pour moi, Nazwa qui en fait, c'est toujours comme ça. Yango moni batebele baso kuta na makambu pour na ko négliger et l'obéir nzambi. Pour na ko négliger prophétie. Donc ce ne sont pas des montages. Bon, le message a été donné en 2021. C'est là déjà 9 mois, 6 mois, 7 mois, on avait donné le message. Et ça, car rien que ça, même Makamba Dubaï, na lobby lango kaka na plateau na biso. Na lobby pour na Dubaï, lobby na ngokuna 3 jours après, bah, effet et salami. Comment c'est possible? Est-ce que Nazana ni pona lobby logo koksam? Soki nzambe a pesi mingi sate. Donc c'est ça, papa. Les gens parlent toujours, batuba lobaka. Mais kolobane ko fatigué bisoté. Et ko fatigué biso soki tozolo makambo ezo ute pa bat. To eza ba prophétie moko fabriqué ou bien ça comme les gens disent les makiona batuba yoka. Mais si ça vient de Dieu, papa dans mon téléphone ici il y a beaucoup de témoignages. Batewele ba olanda biso depuis ba o bazo benga ba témoignages ebelé ba musuku to makile katana au sambeleta minute akotanga makile bimi. Donc il y a beaucoup de témoignages. Donc, ceux qui ont moni yeso alobaki, ceux qui besoin de mangate, croyez à mes œuvres. Mais moi, je dis que la prophétie existe. Merci beaucoup, Motola Nzambe. Narobaki Samoa Mouké, Kobaete, Banderobalandi, Omoni Maïto, Lobaka la plateau, Abozo Aroni sur aventure. Nzambe pas le baka à travers cette émission Police de Star. Bota la lien Oyo, Batobaro le baké, Ngaina, Papa, Motola Nzambe, Toyokana Kito, créé buzz. Bota la lien, ceux qui bokiti na sebo, na rotier la bino lien wana. Donc, si vous cliquez dans le lien, on a école Sabino na Sima. Donc, 9 mois passés. Parce que, si na date à l'élo, na émission, il salamara 9 mois déjà. Donc, 9 mois. Na émission, là, je me rappelle, to sola pe na maman Suzy Bantu. Tant qu'on a qui message, on a benga qui nga chic, na mon émission, bon amboé. Mais, to sola qui na yé, et makamoleka est très bien. Donc, botika, ko bebi sa komo ya moto. Ce qui y a pour monique, pourquoi Motola Nzambe, est-ce que mouté mama bé? Mais quand on peut savoir nos batamité à ma bien dans le conseil, s'il vous plaît. Oh, si on a pas besoin de moto ça, est-ce que maman n'est pas continuer l'émission là-dessus? Ok, donc prendre tout ça on a Congo d'abord Congolais a monté maman bien. On dit eza na battu muso ba ko supporter élévation à battu. Ba ko supporter ko zo ya battu. Or que Bible lobby milinga nenge linga moninga na yo nenge o milinga. Donc les faibles, nous devons supporter les forts, nous devons supporter les faibles. Donc le problème, il y a Congolais plus héritage à ma classe, c'est ça, monter mamabe. Et c'est ça qui fait que Moka Oto tourne à rond, parce que les Congolais, tous ont un esprit d'équipe. Donc Congolais, ils veulent toujours inventer des choses. Donc nous avons du mal à accepter les gens. Le loso au Koufi, Batubaroya na ba fleur, Batubaroya na ba témoignage à ma kasi, Azalaki bo Azalaki. Mais quand tu es vivant, non, aimons-nous vivants. Ton dimapé ba grâce à Batou, tant bazano na bomo, tant bazano nous vivant, to honorer d'abord biloko nzamba pesi bat. C'est pas que to Congolais ni makara mutu soki akufi. Alors so mutu akufi ba témoignage comme kili. Mais quand la personne est vivante, papa, il faut to kota eloko wana surtout nous les Congolais. To tiango na mitu na biso parce que ba grâce ebele kufa, ba talent ebele s'arrêta à cause ya motema mabe. Donc, ceux qui ont supporté les pambolia baningate, aux autres qui ont supporté batute. C'est difficile aussi, Nzambe a ça. En tout cas, Nzamba Sunga, ce n'est pas dans ces façons-là qu'on peut traiter des choses dans notre nation, et surtout dans le milieu ecclésiastique. Et puis, au moment, le plus danger, ce sont des serviteurs de Dieu. Au cas où, basali Nzambe, mais tant que le babon, tout ça, quoi, cliquer ni, na mité mabana Nzambe. Au lieu de s'aimer parole, mais tous s'aimer incrédulité. Papa, Dieu parle. Nzamba lobaka. Donc, celui qui prétend être serviteur de Dieu, tous en attendant prophétique. Oh non, tous ce sont des choses qui a été dites. Mais quand toi, l'homme de Dieu, os propager, campagne à mabe pour na baninga no basal musu. Est-ce que réellement tu es un homme de Dieu, ou bien aux prétendre, ou bien tu n'es pas dedans. Donc, c'est comme ça. Mais Nzamba sunga biso. Merci beaucoup, l'homme de Dieu. Toko Tassiko, on a sujet l'épisode du jour. Toyambio, les loyaux, la police de Star, les sous-sous. Message, ni le peuple de Dieu, Yambo. Toko Tanamozindo, il y a émission de sous. Ok, merci. Nzamba Zolokumu. Vraiment, naïe awa, parce que Nzambe wana lobaka.
batebele ba otuna papa est-ce que nzamba ngolo bakana secteur moko nzamba na lo bakana ba théâtre non au moni eza secteur oyo eza trop sensible voyez eza trop sensible ces derniers temps aux mona que les gens aujourd'hui bazotala lisu ba musique ninité donc le long message comme que ça la véhiculer plus rapide dans milieu donc ce sont bazape ba éducateurs ya masse ba kokipe ko communiquer message donc en fait nazala ki lobi na ndaku na sisi na nga prière tant na si prière na fandi ofanda na fandi bon en fait ba chaîne moko ya maboke chaîne moko ya maboke TV nazotala bandonzinga des fois totaso tobi totala ba tete kosi a des fois faire na ndaku batie bana batie yo potali mais nzamba solo belanga pona mama belle vie nzamba solo belanga pona mwana mwasi wana et moto nzambe balobi fo lukaya en privé l'homme de Dieu. Bon, en fait, moi, je passe son numéro. Je n'ai pas son numéro. En fait, dans l'équipe Penza pour na été, mais le problème est que j'avais eu un message. Je n'ai pas son numéro. Dans un numéro na été, mais dans un pour na maman belle vie. Vraiment, nzamba limo na moi sur la makasi. Le Seigneur me dit na ebisa na moni papa. Mikolezo ya nzamba matamo na moi sur la makasi. Et l'homme malamu eza un bon nzamba uti ko a sauver na makambo ebele. Moi to talé awa ezate. Donc, yépe azala prudent kaka na entourage na ye. Mais nzamba lobi na ebisaye atika bolamu te a continuer na bolamu. Omoni papa e ana batumusu nzamba bundelake na prière. Mais ça na batumusu nzamba bundelake na opesa. Tant azo pesa zo bundele ba combat ebele. Le Seigneur me dit arrêtez. Parce que ça na batebele o bazolinga ko arrêter o azo sala. Na via motema mabe ba koteri bilo rebele. Seigneur na bisinga mwana mwasi wana. Aokene musika actrice wa epi nanzela na ye nzamba otombola pe théâtre oyo nzamba otombola mais le Seigneur me dit qu'il soit prudent makasi na entourage na ye bazolinga ko apporter bakisation malamu te à la personne ya oyaza mais nzamba ebisinga akangama na nzambe atika bolamu te eza moko ba biloko ebulela kai omoni papa eza na batu mususu azani fort na prière te azani fort na ba magba ba nini te mais bolamu na ye Bible lobi errer les à présent, les dès à présent. Et c'est mon abato basala rabola babi pour misala la bango malamu rolanda bango. Donc quand quelqu'un pratique le bien, lorsque quelqu'un ouvre sa main, il prête la main de Dieu pour aider les autres. Nous en même singa maman, n'invite place au caractère message oh. Lialiboso le Seigneur me dit sois prudent dans ton entourage. Yami balé Seigneur à lobi nanga n'arrêtez pas ce que tu fais. Bois kamis non bon, fallait continuer au salabolam. Quand vraiment, je n'ai pas eu d'autre message, il y a ma bête. Mais le Seigneur me dit, continuez au malam, continuez au malam, mais veillez l'entourage nayo. Balobi, quand la prudence fait défaut, les peuples tombent. Donc vraiment, c'est un peu ça le message. Et puis, il y a mis balé, na ki komo na yena bouquet de fleurs na maboko. Bouquet de fleurs, ça dit beaucoup. Ezolo bela bolingo, ezolo bela libala, ezolo donc ça dit, na zo mon nerf moko liboso na ye. Vraiment, mon numéro est là. Il y a beaucoup à parler, mais le quoi, tous en la télévision, on a respect à la personne Oyazali. Donc, mon numéro est là. Si ça serait possible, il pourra aussi me contacter. Donc, c'est un peu ça. Mais moi, on a évité ce qui, voilà, mesdames, messieurs, on est presque à la fin, mais on dit que la papa, basinga qui va prière, hein, basinga va prière, moi, mingé, papa t'es à moi moqué pour que, assemble la pour la biso, hein, biso oyo to na mwa problème à travers nzambe nae akanisa biso pe l'homme de Dieu va retenir ni na mai tolobi na imshalilo. OK, gloire à Dieu. Et là on va retenir ça que na kati ya mboka o Dieu a établir des hommes. Nzamba tolemi si batu o basa pe ne lobeli nzambe. Lelo merci na bino d'abord na chaîne Loro la Chebiso ezo permettre message aux terre et que ne musika de partout ba capter biso. Et là, on a une ça peuple de Dieu, il y a de partout que Dieu existe. Papa, il y a beaucoup de témoignages. Donc, et là, on a ce que Dieu a fait chaque chose bon à son temps. De Bible, Zoloba, Ecclésiaste 3:3, Bible, chaque chose à son temps. Il y a beaucoup de témoignages. Maman, moi, ben en Allemagne, donc, solo l'ine siko, on a partir à 17 heures. Aïe, singa papa, ne nazali, nazali, soki 6 mois na réglarate. Nana sambeli po na ye. Je n'ai pas donné un programme, to matamangé, nga des fois, babylon, qu'on est raté. Parce que moi-même, je suis déjà rempli. Donc, quand tu m'appelles, tu continues maman à prière. Parce que moi, je dis pour mes amis, système comme il kaka, non, tout ça, ça, tout ça, mais ma bana nanzambe wap, non. Aussitôt m'appeler, aussitôt Dieu peut se manifester. Ne quoi na benginga papa chic na bisio, na boutou à lali.
Abi papa vers 2h du matin na mona ka susu bo mwasi na ngate. Naza na témoignage awa parce que télévision zata mais naza na ngo awa. Elle a témoigné abi papa makila na sali 6 mois na mona ngo le suite. Yebeza poto nyon surtout médecine nyon surtout ya enfant des akuna. Le monde spirituel existe mais quand il a appelé l'homme de Dieu avec plein de considérations, n'a déclaré les colonnes. Deuxième témoignage, maman moko apoma mikanda azana Hollande. Il m'a appelé abi papa de nazabo makama mikanda boy. Depuis na kota bazo compliqué nga. Papa, to sololi na ye le même moment, na bisi lobby ti olala ba obenga yo. Ba otike la yo papier boyo kende ko représenter pour mikanda. C'est que je dis ça y est dans mon téléphone. Donc mikolo oyo obiso nzamba tele muto wa empêcher azaki. Na sambeli pona mwasi wana kaka to prier pour na pokwa lobby na tongo vers 10h abenga bi papa en tout cas makambo zoloba. C'est par là on reconnaît un prophète authentique. Lorsqu'il dit une chose et vous verrez l'accomplissement. Donc yom toza na ba problème, yom tu oyo ba permettre yo si mambo mais ta la santé. Obi que papa ba ko permettre yo si mambo mais santé à malamuté. Et ana ba tumusu ba na biso ala la raté. Et ana muso a kota libala ya bien, mazana kimia na libala wana te. Asana kimia na libala te ba priva e bana. Ba priva e se mobala si mambo mais il s'occupe pas de lui. Donc toutes ces choses là, il y a que le diable qui peut empêcher de bonnes choses dans la vie. Ya bana nanzambe. Papa, il y a beaucoup de témoignages. Et puis, ami Balé, je suis en train de parler pour la mboka na biso. To sambela pour la mboka. Mais na somo na drapeau moko ya pembe et mati. Le Seigneur me dit, ok, de 6 mois, 2 mois après, nzamba ko établi kimia na sur toutes les tendus ya mboka na biso. Nzamba rotia kimia. Yom toza na ba problème de partout oza. Ne naza en pleine prière na zobondela. Batebele bazobe oza na promanda. N'invite promosana. Peut-être ozo souka. Obi ke papa chic. Batu musuba bandaka misala mais asuki sarate. Batu musuba ba abandaka makambo. Et après ba musuba na biso na proma instabilité. Il touche l'argent, même bon on a yé, bah gérer en Afrique. Asaka soit zimbongo tingande abeli. Asibo nani go salibo. Vraiment, mon numéro est affiché au bas de vos écrans. Appelle l'homme de Dieu, il n'y a pas de condition. Mon téléphone est karamarate, numéro n'angeza plus 243 89 66 91 613 dans le but, plus 243 89 66 91 613. Donc benga prophète Michel, mon numéro est affiché au bas de vos écrans. Biso na ba kongo tolo baraboye, konso muntu kakinwa nina. Donc mutu na mutami bunda pona vina ba defi sa vite. O moni so telemité. Nengo za numéro na téléphone, mon mitu na la question, yepe na benga. Chaque homme de Dieu a sa particularité. Tolobi makame belé na mboko ekokisami. Na yebi que cette fois-ci ça sera ton tour. Vraiment Nzambe apambola Bible. Voilà, moi écoute on tire sous prière des athées, au salut de la déclaration, c'est très fort. Merci beaucoup l'homme de Dieu. Mesdames, messieurs, on est à la fin de cette grande émission Politique des Stars, une émission d'analyse et critique. Un grand merci à tous nos abonnés, donc à tout bas s'abonna, respect nabino. Alors Badengba Bolingo, nanina gina senga moi 1 minute tout sur le moment, ok? N'a aucun de 200 000 abonnés, c'est pas donné à tout le monde. Donc, 200 000 abonnés, on a tout aucun de, les loges sur télévision, par exemple, on a un problème de micro, on a un problème de la caméra, on a un problème de la lumière, on a un problème de tout ici. Donc, ce qui nous a embêté, on est compris qu'on pensait que sur télévision, chaîne où il y aura toujours pénénabino, que tali sarabino, ba information, la temps réel, où il y a informarabino, na Maïmatali, ba homme de Dieu, ba artiste comédien et tout, actualité nyoso ya muka. Donc numéro na biso MPC zaliwana, RTL monnaie pezali, o yo pe akobanza o tina biso quelque chose, en tout cas vous allez bienvenue. Yona o s'abonner pour être au rataka ba émission na biso te. Je profite aussi pour dire un grand merci à maman Emily, hier atika biso te, maman Emily Seti depuis Canada na initiative pour ozwa ya kosala orphelinat, nzamba mona yo pe. Nous allons toujours tout soutenir bana bitiki oyo nzamba ozanga te ko bambola biso. Merci pe na libotani mobimba. Un grand merci na tout balinga biso te biso to pensara na mino poto yebi ke mokolo musu bobongo la mitema. Un grand merci aussi à mon sponsor officiel Nena Lubaka, apesi santé, apesi élévation, apesi succès, apesi nion sotoza nango, apesi biso gratuitement abliko nango bakisi pe manabo moyo fele. Donc yé na ebité soki bazani balé. Voilà.
Mon sponsor, un grand merci. Bani Robalandi, Soki Jésus Christo, Azongite, Tokutana pour l'émission Sika. Bye bye. Bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya Chebiso TV. Oui malamu na émission na bino réponse à nos questions. Yande ko la napesi moyini nanga mbote moyini bonjour moyini nanga bon